na biso yango yo magazine Fachi Bati otobano lobela misala ya ministère ya infrastructure pe travaux publics o izo salema et pa ya John Banza Lunda bana kin bana monde entier o eza numéro ya liboso ya émission na bino bokobana kolanda mingi na cadre ya caravane ya infrastructure pona province ya Kwilu kuna John Banza ministre infrastructure akenda kibongo kotala makambo etali chantier ya route nationale numéro 1 ministre John Banza beta kisete na o etali respect ya ba normes techniques accélération ya vision ya mokonzi ya mboka o to bengi Fachi Bati na kotalaka makambo etali ba grand chantier engagé na nzela ya route nationale numéro 1 oyo to bengaka na mukuse RN1 ministre ya infrastructure pe travaux publics John Banza akitaki bongo na province ya Kwilu pona kolandela lolenge nini banzela ezotongama nani azotonga Kwilu kobanda na RP 231 oyo esangisi RN1 na Ngungu Kakobola sur 68,7 km na route ya Idiofa oyo ezali na molai ya 64 km. L'infatigable John Lunda na idéologie ya Fachi Bati atalaki ba projet ebele ya désenclavement pe ya modernisation. Na sima ya kotala mwana mboka John Banza mokonzi ya ba chantier asalaki évaluation ya makambo ya stabilité ya nzela oyo wapi ezalaki exécuté epai ya siske esa ezo avancer malamu kaka na idéologie ya Fachi Bati. Totikali kaka na province ya Kwilu wana toke na ngambu ya Idiofa mokonzi ya ba chantier John Lunda kitaki na province ya Kwilu kuna na Idiofa tolobaki yango pona kotala matali misala kitoko ezo salema na ngambu wana mokonzi ya ba chantier John Banza kaka na Idiofa pesaki bango sango ya kitoko na o etali réhabilitation ya hôpital général de référence nde bongo akotina ba expert pona kotala malamu lenge nini bakobanda misala. L'homme de terrain John Banza a salué pe arrivé à Lotiliki o tobengaka courant pe alobi na population bamela mai ya pio na o etali likambo ya kosilisa stade moderne ya Idiofa wana misala ya 10 millions de dollars américains pe ezotalisa 40% ya avancement ya misala. Tokoti siko na Grand Kasai kuna na Mbujimai ministre ITP akitaki pona kopesa ba orientation na oyo etali ba chantier stratégique pe kolandela délai ya exécution ya banzela oyo tolanda caravane ya ba infrastructure oyo ezosalema na John Banza l'infatigable le bâtisseur ministre infrastructure pe travaux publics bakendaki bongo na tongo makasi toujours na idéologie ya Fachi Bati abandaki nanu awa na pont Mukwesha wapi na cadre ya kokengela ba chantier ya l'état ba élément nyonso ezalaki réuni donc kalate et kozala premier posé à couche de roulement. Bien, quand on dit que Fachi Bati, il bâtit réellement le pays. On construit pour aujourd'hui, mais on construit aussi pour demain, pour des générations futures. Le pays est en train d'avancer. Il faut assurer, dans le cadre de la citoyenneté, la protection maximale des ouvrages. Parce que ce sont des ouvrages qui nous appartiennent à nous aujourd'hui, mais qui appartiennent à ceux qui viennent demain. Donc nous devons léguer ces ouvrages pour que les générations futures les utilisent et que le pays avance comme le veut le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kasi na bongo ministre ya ITP abetisete na misala esengeli esalema na lombango parce que mikolo ya mbula ezali boso na oyo etali érosion ndenge bozomona très maîtrisable na ndenge ya libanga. Ça, c'est notre protégé contre les éboulements des mailles. Oui, et puis on a arrêté ici avec le mur de parapluie.
Bosimba ete ba document en main ezolakisa terrassement à 100%, assainissement 70%, ba chaussée 42%, ba pont à 48%. Na Miaou 24 pieds coulés, Louloa 9 sur 44. Les sous 44 cm ya ba chaussée et comme reconnecté na nzela ya Kananga, na Mwanda, na nzela ya Kinshasa. Les travaux ont été lancés. Les travaux qui consistent à moderniser la route nationale numéro 1, tronçon Mbujimai-Ngouba, longue de 846 km. Donc les travaux ont été lancés en 2024. Aujourd'hui, nous venons de lancer officiellement les travaux d'asphaltage sur l'ensemble du linéaire. C'est-à-dire que le président est en train de connecter le réseau national. Ici, la route nationale numéro 1, donc le corridor de Banana-Sakanya. Donc c'est le travail que nous sommes venus faire. Donc c'est un grand pas sur la connectivité de notre pays et surtout sur l'émergence économique de notre pays. Donc ces travaux vont durer 3 ans. Normalement, en temps normal, ça devait durer 10 ans. Mais avec la CGT et les partenaires qui travaillent sur ce tronçon, les travaux vont durer 3 ans parce que la marche vers le développement est imprimée et accélérée par le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nous sommes ici à Mbujimai dans le cadre de la traversée de la route nationale numéro 1. Voilà pourquoi vous voyez l'office de voirie et drainage à mes côtés. Donc nous allons nous assurer que nous ayons un boulevard, une route en 2x2 moderne, une très belle route qui fera la fierté du centre de notre pays. Population paix, ba sepeli, balobi boy. Papa Félix Tshilombo, wa mwetu mnemo mukalenda mujishi, aveni nyongolo. Tufu kumpenga kwa mukiji kuchisuku leli tukari ba kumpenga kwa kabujimu Tshilombo wetu wa mujitungemu nzambi akuvutishile bijimu byetu bya bana byetu. Kaka na Grand Kasai sikoyo na Chikapa ezalaki bongo likambo ya lever ba obstacle na exécution pe réorganisation ya ba marché misusu pe renforcement ya ba capacité logistique nde bongo ezalaki volonté ya gouvernement na nzela ya ministre ya ITP John Banza mokonzi ya ba chantier. Tozali awa na Chikapa chef lieu ya province ya Kasai bisika rapi mwana mboka John Banza ministre ya ITP akitaki ye moko sur le terrain pona kotala pe kolandela misala ndenge ezosalema. Bino moko bozomona misala ezosalema baka niveau etongami pe bazo réhabiliter banzela. Yambo ya kokende kotala pe tronçon ya PK 747 Bondo. Niveau à l'aile droite, niveau à l'aile gauche parce qu'il y a une source de l'eau comme une petite rivière là-bas. C'est prévu dans le projet encore. Sima ya caravane des infrastructures, John Banza soolaki kuna na gouvernorat ya Kasai na likambo itali nzela ya Kandija pe réhabilitation ya aéroport ya Chikapa pe ba voirie urbaine misusu. Bosimba ete gouvernement azwaki mokano ya kokata contrat na Horizon Corporation pona kopesa na Cisque SA moko ya ba partenaire pe misala ekobanda dans 2 semaines. Pona kosilisa John Banda atalaki pe misala oyo ezosalema na Safimex pe na ba installation oyo ya GMC na Kanyonga destiné na renforcement pe approvisionnement ya ba chantier pe oyo etali ba matériaux de construction. Tozonga na Kinshasa, capitale ya RDC, awa banzele ezotonga bongo Kinshasa ezobonga. Tozawa na commune ya Kisenso na avenue Mulele, bisika wapinzela kutu ezalaki nango te ebongo population ya kote oyo bapesi merci na John Banza pona ba initiative ya kitoko oyo. Bolanda na bilili. Avenue Mulele na commune ya Kisenso oyo ezalaki ata na nzela ya malonga te lelo oyo totala kaka boye nzela kitoko etongami ndeti kaka euti mapata ekwei na mabele awa kutu
banda Congo e banda ata mokonzi mboka moko te akanisa esika oyo. Kasi na mandat ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi na nzela ya ministre na ye ya infrastructure pe travaux publics John Banza a luki pe a découvrir esika monene boye oyo bato mususu baleka kasi bazo ata likanisi ya kosala nzela oyo te. Boyoka population ndenge ekumisi mokonzi mboka. Kako na ngai yango wana papa na ngai nzamba pambula bino penza vraiment na wewe bino kosala te ojo yebaki te tokokoma tokomi lelo mpona bino papa nzamba mona bino vraiment apambula bino na mokonza mboka na wewe asalaki vraiment na wewe asali penza po lelo tobima bato nzamba mona bino penza papa na ngai nzambe azipaye na sali banga ya moto azipaye mungona mona yete botala ndenge tokomi botala pana Fachi Beton awa kutu ata mwana bebe akoki konguluma na ye ponzela eza tellement kitoko pe sika te mingi bakonzi na biso oyo baza koyangela mboka na mokolo ya lelo oyo lelo lokola totelemi awo donc kisensu biso mpe tobandi komimona lokola tozali kaka bakinwa pamba te tobandi komata sikoyo taxi tobandi komata na babisi tobandi komona banani bamwinda na porte ndako eza kopela okoko longwa te na makolo ata omati bisi te soki kamio eza te me okotambula na mulele awa ti kuna na kadi lobi ti na rifla nyonso oyo grâce ya mokonzi mboka po ayebi bato ya malamu ya kotia esika ya malamu pona kosunga population. Ebongo John Banza Lunda amisala na ye mwana musala ya population na idéologie ya Fachi Bati. Sensu kutu zozokota ngote. Tuka bango mibale ministre John Banza na Fachi Beton bakangama na misala oyo baza kosalela biso na RDC. Vraiment tozoleka na position moko ya bien. Bana Congo, bana kin, bana monde entier. Fachi azo tonga mboka ebongo po mboke bonga. Ezo senga nango bato bilobela te, mekasi bato misala. John Banza nde exemple ya moko ya bato oyo baye kosala pona bolamu ya population. En tout cas, Fachi Bati, Congo ezotongama kobana Kinshasa tina kati ya ba province nzela simanzela mususu wana na bokasi ya mwa mboka John Banza Lunda ministre ya ITP bolanda biso mbala sima na magazine na bino Fachi Bati.